na vie na ngai naboyi vi oyo vi ya kolanda bato vi ya kodependre na bato naboyi yango na kombo na Yesu satana na kombo lelo oyo nyonso satana desikaki na vie na ngai naboyi yango na kombo na Yesu Seigneur yankolo nabalusaka kanisi nyonso kokolasaka na kombo na Yesu zamba lobe basi mobakumana Hallelujah. Est-ce que vous comprenez la mutaza pembeni na yo? Yebisaye nzambe na ngai lelo amona yo. Sans plus tarder, na yebisaki lelo programme ezatelama mulai. Neomoni nazobanda matei muke dans quelques minutes. Et puis tant oyo se kotikala et que ça la pona mabondeli. Na pokwa lelo langanga bien et soko landinga malamu oko comprendre que programme oyo ezalaki pona ba voisin te programme oyo nzambe a inspiraki pona bénéfice ya vie na yo. C'est pourquoi lelo ndeko zolanda ngai na libanda mboka bisiko zali zala tellement concentré na yo oza en face na ngai tinda makanisi na yo epai ya nzambe parce que oyo akosala eza ngai te ma oyo akosala eza oyo apesi nga mabongisi oyo mpo na yo. Ya liboso nazoyebisa yo déjà que kilti ya pokwa lelo ndeko na ngai ya mwasi ya mobali oyo ye avec détermination nzambe na ngai oyo tosololi na yo mokolo ya lelo ayebisi ngai mpo na informe yo okobosa na vie na yo ya kala. Na bandela bi okobosa na vie na yo ya kala. Na yebi baninga na yo ya kala tango bakomona makambo nzamba kosala na vie na yo bakoloba eske eza ye ou bien eza moto mosusu. Nazoloba koloba amen te pa nazoloba yango parce que yango nde nzambe akosala. Et puis nzambe akosala mpona ba oyo baza na kondima epai ya nzambe. Soko oza na foi na maloba ya basali ya nzambe tango balobaka maloba wana eko impacter vie na yo. Moi je dis amen à ta place. Alors nzambe apesi biso programme oyo mpona nini? Apesi biso programme oyo parce que Satan na manière ndenge asalaka misala na ya molili chaque décembre il faut ba makambo songolo esalema. Alors amoni que chaque décembre mutu nyonso asambelaka nzambe te akoluka pasteur akoluka église akoluka biso songolo po abanda kosambela parce que ayebi malamu que na suka mbula ezalaka ba sacrifice moko oyo ekutanaka na bato. Mais tango tozalaki liboso ya nkolo po tobongisa koma tokokita na se ya 2020, l'Esprit de Dieu nous a orientés autrement.
ndemoni na memiyo pendant 50 jours oyo pour que topebisa misala nyonso ya molili ya suka ebandeli ya mbula. Batu oyo basalaka na misala molili baza obligé basi bapesi bango ba ordre ba mitindo pour que ba renouveler mandat na bango, ba renouveler biloko na bango wana. Parmi ba mandat oyo bapesaka bango okomona bakoyebisa ye alo pesa muntu songolo, pesa mwasi na yo, pesa mwana na yo, pour que année oyo ozala na succès. J'entends une voix qui me dit ce soir que yo okozala sacrifice ya bato na bango wana te. Bana na yo bakozala sacrifice ya ko renouveler mandat te. Pourquoi? Parce que yo mama na bango, yo papa na bango, yo ndeko na bango ozali boso ya Nzambe mpona kosenga ke mabongisi wana ekokisama te na vie na yo na libota na yo. Ce n'est pas pour rien Nzambe abongisi po ozala na pokwa lelo. Foi na yo, kondima na yo epa ya Nzambe ekobikisa yo na pokwa lelo. C'est pourquoi na ebandela ndenge to marcher par rapport ya makambo Nzambe, je ne saurais pas parler d'une manière générale et d'une manière particulière, mais je ne vais pas dire d'une manière générale pour la que il y a la part de l'homme, il y a la part de Dieu. Ceux qui ont fandi ndak au taliban novelas, aux beta beta bis, yeba malamu que tant aux autres tamboula awa tala gauche à droite, on peut comprendre que mon kilesi est bébé. Dans la période où nous avons paix, dans le vie, ma paix, c'est par rapport, il y a cartographie prophétique, il y a monde Mobimba et à notre pays, la RDC particulière. C'est pourquoi moi, dans Nzambe, oh, nous sommes ensemble dans Nzambe, moment ya bongo, et ça, moment ya kozala na distraction te, et ça, moment ya kobeta beta misote, et ça, moment ya koluka Nzambe, pour que Nzambe appelle sa biso solution. Parce qu'il y a des solutions, il y a pas épidémie dans ce zone la moka. Ce qu'on a dans Nzambe, on a assurance, les collègues à Vinayo. Alors je vais vite pour qu'on puisse penser oyo ya mokolo lelo dans 20 minutes pour que tout le monde en ait à qu'est-ce que Dieu nous dit par rapport ya mokolo lelo. Nazana mukanda ya Matthieu chapitre 15 verset 13. Le deuxième passage c'est Matthieu toujours chapitre 2 le verset 13 à 14. Nazuka gade contexte oyo yangonde nazolo bela dans quelques minutes. Totani Matthieu chapitre 15, le verset 13, au nom du Seigneur Jésus. Moi je dis Amen. Il répondit. Ça c'est Jésus qui a répondu à ses disciples. Toute plante qui n'a pas été planté par mon Père Céleste sera déraciné. Dans la lecture, madame, toute plante qui n'a pas planté mon Père Céleste sera déracinée. Nzete nyonso oyo papa ya biso ya lola. J'aime la précision. Il y a le Père Céleste, il y a aussi un Père terrestre. Mais Nzamba Solobabo, tout arbre que mon Père Céleste n'a pas planté sera déraciné. Fanda. Nazongi na Matthieu. Aposo pesangai matoyi na poko lelo. Parce que nous sommes même quelque part au Sambelanza. Matthieu chapitre 2, le verset 13. Lorsqu'ils furent partis, un ange du Seigneur apparut dans un rêve à Joseph et dit: lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, fuis en Égypte et reste ici jusqu'à ce que je te parle. Car Hérode va rechercher le petit enfant pour le faire mourir. Nani azoluka mwana wa nani? Hérode azoluka mwana po asala nini? Abumaye. Merci. Kanga boe boke na yo.
talanga sikoyo makanisi ya pokwa lelo oyo na memeli yo o comprendre oyo na lobaki muke lobi elelo nazomeka nakota na mosindo po comprendre ngai que eza temps ya kolala pongi te eza temps oyo mwana ya nzambe nyonso bisika za o comprendre que liboso na kati na vie na yo il y a toujours batu oyo balingaka yo il y a batu mosusu balingaka yo te il y a batu oyo basepelaka yo otombwama basepelaka ozala na vie malamu mais il y a aussi des catégories de gens oyo balingaka te yo kende liboso makambo oyo ozokutana nango lelo oza mutu ya liboso te bazolakisa biso lisolo ya Yesu oyo ayaki mpo aya kobikisa biso mukolo Yesu abotama après nsima kobota parce que kobotama ya Yesu ezalaki déjà révélé dans l'Ancien Testament epai ya baprofete songolo songolo ntango Yesu abotama isengeli ke makambo songolo elakisa kobotama ya Yesu, ce qu'on appelle les événements. Parmi les événements prophétisés dans l'Ancien Testament, on nous parle aussi de l'apparition ya étoile. Tango Yesu abotama ezalaki na période oyo ya mokonzi oyo abandaka kokonza kombo na ye ezalaki Hérode. Hérode azalaki mokonzi na ntango oyo Yesu abotama. Alors mukolo moko Hérode afandi azomona bamage bato mayele bato bayebaka kodiscerne kodistingue l'apparition ya minzoto bazolanda munzoto moko oyo ya paradraki munzoto wana ebanda kolakisa ke mutu moko mwana moko abotami parce que ezalaki elembo moko balobaki yango kala nazofungula parenthèse et puis nakokanga ngo mbangu pour comprendre ngai kobanda lelo esengeli oyeba bien que vie na yo il y a des gens avant même obota il y a des gens qui connaissent très bien que tu n'es pas le moindre personne dans la vie. Il y a des gens oyo bazolandela yo bien bazolandela yo ndenge ozokola bazolandela makambo na yo bayebi bien que elobeli oyo elingi koloba boyi. Il y a des gens, les mages ont suivi l'étoile. Ils savaient bien interpréter que l'étoile oyo ezolakisa que eza mwana oyo abota. Nazongi na monde démoniaque satanique. Tango okutanaka na muntu amisala molimo aza na capacité ya koyeba étoile oyo eza étoile oyo bakoki jamais kobuma yango. Eza étoile oyo bakoki jamais kosakana nango. Pourquoi? Parce que dans le monde démoniaque satanique, on sait facilement identifier bamizoto oyo ekelami non pas pour que bagengisa bango mais yango ebanda kogengisa mokili. J'ose croire que monzoto wana aza awa. Je vais te révéler quelque chose. Et Bible solo banakangi parenthèse pour la koyeba malam koyebisa yo malgré batu bazo poursuivre yo malgré batu bazo landa makambo na yo kobanga eloko moko te eloko moko mabe kokomela yo te parce que outi musika ozokende musika mutu akokanga yo azate nakangi maboko na ngai. J'ose croire que si c'était moi j'allais dire amen très fort. Nasokota na yebisi mutu moko mutu oyo aza na eloko ya bonzambe ya babungisaka ye balandaka makambo na ye nde okomona ke oza na eloko te ozomituna bitumba oyo ezolanda ngai ndenge nini. Oui, ezolanda yo parce que na kati na yo oza na eloko moko oyo bango baza nango te
C'est pourquoi Basobongisayo. Mais ce que j'aime de Dieu, c'est quoi? Bakoki Kobongisayo, mais Bakolonga yote. Et Nzamba Koki ko permettre que l'eau que ça la carte nayo et Kangama. C'est pourquoi n'a pas lelo. Je déclare sous les étoiles, n'a pas ce que ça étoile pour la famille nayo. Le temps est arrivé que cette étoile puisse commencer à briller. Quand je déclare, tu dis Amen, cela arrive. Ce que ça la carte na ça, osa étoile, ouais babanda qu'on empêcher pour gagner ça. L'heure est arrivée, partout où tu iras, partout où tu seras, que ton étoile commence à briller. Bakobondisa yo, bakolonga yo te, parce que Satan na yo, oyo fengeli wa apparaître. Je sens l'onction, l'Esprit de Dieu me dit, le temps est arrivé où tous les enfants de Dieu qui marchent dans la crainte de Dieu vont apparaître. Nalobi yo ko apparaître. Nalobi bakomona di pambole na yo. Même si bakomona yango bakobondisa yango te. Parce que bisika uti bayebite, bisika sokende bayebite, la bisika kosuka bayebite. C'est pourquoi Bible soloba en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Or l'esprit to yumona kayango, to simba kayango te, mais to yokaka, bisika utaka, bisika kendaka, to yebakate. Il est de la même manière avec un homme qui est né de l'esprit. Parce que mutoza molimo bakoyoka sango, mais bakokanga yango. Parce qu'il est temps que toi tu puisses apparaître. Je suis en train de voir l'apparition. Il y a mon autre mot qui a voyage. Il y a mon autre mot qui a pas malade. Il y a mon autre mot qui a homme d'affaires. Je déclare que dans vos familles, que l'étoile commence à briller. Les moments où tu m'as souka, mais baso bungisa ye. Ba bungisa yo pas mater parce que l'eau ça la carte na yo. Ya ngonde baso banga. Quand le temps arrive, c'est le problème du temps. Quand le temps arrive, tango mwana akokisi 9 mois ata mama asali kalisisi te soki mama asali erreur ata na balabala mwana kobima. Parce que tant ya mwana esi ekoki. J'entends une voix qui me dit c'est le temps de ta bénédiction, c'est le temps de ton élévation, c'est le temps de l'apparition, c'est le temps de l'apparition. Si Dieu ne m'avait pas parlé de la temps de l'accomplissement de la transformation, j'avais déjà dénommé que cette année c'est une année d'apparition. Ce que banda kosala makambo bazomona yango te kobanda na poko lelo oyo koloba il a attiré attention ya bato baloba qu'il y a quelqu'un qui parle mieux, qui a une belle figure. Si nous l'invitons, il peut donner la solution au roi. Or la personne qu'on a invitée, Azalaki Mwana Mouké Ayeba Kité, mais belle de figure, il parle très bien. Si nous l'invitons, il peut donner l'interprétation. Or Mwana Bazoloka Ezayoza Awa, Kobanda Melo, Kenzambe. My God, my God, my God, my God. Ce que j'aimerais déclarer, ça va arriver ce soir. Ce qu'on a la foi, on peut vivre la Camboyo. Zambati Malobana Poko Lelo, Kena Loba, Maloba Nangai, et que ça la déta, ici qu'à Moko quelque part. Je suis en train de déclarer, la société Songolo, la entreprise Songolo, la famille Songolo, la alimentation Songolo, que Zambé a créé circonstances Moko, et comme les matrices, Bakoluka. Moi la colonne de feu pour avoir ma place pour que qui y ait compte. Je ne sais pas, mais ça je sais la main. Est-ce que tu crois que Dieu qui est le Dieu suprême, il a tout pouvoir de créer un indice, de créer quelque chose pour introduire la reine Esther? Amen. Ne marchez pas. Kotambola na maloba tata na yote. Kotambola na maloba papa na yote. Tambola na maloba yanzambe. Oya nzamba lobi e kokokisama. C'est pourquoi thème na ngai ya poko lelo. Nzete nyonso oyo papa na ngai ya lola akundite e kopekulama. Autant on parle Père Céleste, il y a aussi des pères terrestres. Il y a aussi ma papa et un soto. Lorsqu'on parle de l'arbre, on parle de la plante. N'est rien autre que le parole. N'est rien autre que Maloba. En d'autres termes, Maloba, Oyeuti, et Baya Papa Nangaya Lola,
maloba wana ekokokisama te na vie na ngai soki utaki na libanda yango ekozala déraciné. Lorsqu'on parle de déraciné, n'est rien autre que détruire, n'est rien autre que renverser, n'est rien autre que ekokokisama te, parce que Bible lobby toute malédiction sans cause sera nulle et sans effet. Je suis en train de parler à une femme, parler à un homme qui est dans la salle, qui m'entend même en dehors du pays. Maloba nyonso uti na famille ya botata, oyo uti na papa na ngai alona te, na poko alelo, maloba wana epikulama, epima na vie na yo, epima na nzoto na yo, epima na étoile na yo, bakokanga yo te, parce que ça moment ya apparition. Je déclare, apparaissez maintenant. Je déclare, apparaissez maintenant. Na déclaré, apparaissez maintenant. Ici, quand vous avez battu à mon aïe, comment gâter ma console et le comment côté parce que ça ensemble. On a dit amen à la place là. Zamba pas pour la maman na ngawa za na États-Unis ou ya kwa atike zamba pas mon aïe. Toi qui en face de zamba pas mon aïe. Yebisa mutu kwa sa pemele ke yanga ebate lelo. Tango ba informer Hérode que ofandi awa mokonzi moko abotami. Hérode afandi. Alobi mokonzi nani mosusu oya koki koleka ngai naza awa. Na politique na ye alobi ok ça va. Lokola il y a un roi des Juifs oya botami. C'est-à-dire mutu wana aye kosala concurrence et pas na ngai. Aye po bundisa ngai. Ok. Abengi ba master wana alobi ok. Lokola bopesi na information que mon zoto bozolanda oyo eza mokonzi abotami. Alors bokende kotala bisika botami wana boya ko informer ngai pe na ya kokende komona ye pona bonzela ye biloko oyo esengeli to bonzela mokonzi. Or en soi en réalité oya lobaki ezalaki na motema na ye. C'est pourquoi nous avons ce n'est pas bateau bakumisaka yo, ce n'est pas bateau babetalaka masolo, babetalaka maboko, croyant que balingi yo. Et ça bateau muso ça pembeni na yo, ah maman ozabia, or na motema na ye, aza déjà na maloba mabe contre toi. Hérode malgré abanda koyebisa ba majuan, mais na kati na motema na ye, heureusement Dieu merci, Bible a yebisaki, Bible a révélé biso o ezalaki motema ya Hérode. Or motema ya Hérode ezalaki ke tango akomona bisika Yesu abotamaki wana asala ndenge nini aboma. Ekobuma ezalaki projet, ezalaki plante moko, ezalaki nzete oyo Hérode akundaki na motema alobi mukolo na kokutana na mwana wana na kobuma ye. Menzambe ya mwana wana butu aye kolotisa papa na mama alobi te lelobo lala awa te esengeli bobima libanda ya mboka bokima na Egypte parce que mokonzi oyo azoya koplante kopebisa mwana kobuma oyo. Nzambe ayebisi Joseph na Marie butu wana basi mwana Yesu bake na ye libanda na Egypte. Tango Hérode aye atali bisika bayebisaki ye akuti mwana azate. Hérode a changé stratégie. On a pour ma décembre, alors il faut changer stratégie parce que décembre n'a moni bangote. Il faut na landa sikoyo janvier parce que janvier zani. Alors il a kimi na décembre. Alors a bengi conseil na bango. Alors il bokende bisika wan. Bokende mwana nyonso oyo bokokuta na ye. Il y a 3 mois, des horaires à 3 mois. Il faut bobumaye. Or bana bakufaki ebele. Or muto babanda koluka azalaki te. Wo na yo kamakambo nzambe wana. Pesa na mena lobela yo makambo. Hérode azanan. Hérode est un système monté. Oyo est contrôlé. Oyo tozomona déjà dans le monde mobimba et ça bougé parce qu'il y a un système G5. Oyo balingi ba imposer monde mobimba pour ba banda ko contrôler ba étoile ya ban.
ya nzambe me na yebi malamu bakokoka te nzambe na biso akokonfondre bato wana bazosala nyonso mpo ke mokili mobimba ezala contrôlé par un système. Or système wana euti epai ya nzambe te eza système eye mpo ke détruire l'humanité. Or mokolo l'humanité il doit faire un rêve, il doit révéler à ses peuples de fuir, d'aller en Égypte. Qu'est-ce que je veux dire par là? Bien-aimé dans le Seigneur, ndengo zawan eza moment ya kokota ba église oyo ezalaka révélation te. Ezata oyo esengeli ntango ozoya na makambo ya nzambe ozala na révélation parce que nzambe akoki kopermettre mwana na ye akwe na motambo sanke arévele mwana na ye ndenge nzambe arévelaki mpo ke baboma Jésus bakokaki te. Nde nazoyebisa yo lokola yo oza na semence ya mwana oyo abotami na lola ata bitumba eye ndenge nini nzambe akopermettre te ke bitumba wana balonga yote. Pourquoi? Parce que ça n'a ambition songolo oyo nzambe atindi yo na se ya mokili oyo. Na fandi esprit à Hérode. Qui est Hérode dans votre vie? Qui est Hérode dans votre famille? En dehors du système satanique, Hérode Azanan, Hérode le représente, c'est le diable, le Satan, Kachampemba. Oyo asosala makambo nyonso ayoki zuwa ayebi malamu ke 2021 mwana mwasi moko akobotama na famille songolo eloko moko ya malamu ekoya na famille songolo muntu moko akopambwama c'est pourquoi atindi ba émissaire na ye alibokende bofandaka pembeni ya ser wana soko monika na zimo bale bo informer biso tala bakofanda ti suka bakochange langage na bango parce que mission oyo batindaki bango pembeni na yo ekokokisama te parce que nzambe akosala oyo tobengaka chimpinda baloji c'est nzambe akokonfondre bango na yo. Je déclare ce soir muntu nyonso oyo batindaki pembeni na yo po ke azwa ba information na yo po akende kokanga bozwi na yo akende kokanga makambo na yo na poko lelo tika nzambe oyo lokola auti epa ya tata te soki autaki epa ya tata aza likolo te c'est-à-dire auti na tata ya se oyo tata ya se le père de menteur, le père de mensonge, c'est le diable. Je suis en train de déclarer na poko lelo c'est mensonge maloba nyonso bilaka mabe oyo uti na batata ya mokili oyo likolo ya vie na yo. Dieu m'a donné le mandat, Dieu m'a donné le pouvoir ya kolongola bilaka oyo uti na batata ya mokili oyo. C'est pourquoi ce soir oyo nyonso alakelaki yo mabe ngai na pamboli yo nalobi ngai na pamboli yo nalobi ngai nalobi kanda liboso nalobi fula kende liboso nalobi bala ande oyo nalobi voyage ande oyo. Pendant que tu dis amen namoni singa ekatani ya 3 parties nzambe azoyebisaka maloba na bango ekosondela jusqu'à 3e génération kaka ntango osoloba amen oyo babwaki mbanso ezondela bango à 3e génération parce que makambo wana euti epai ya tata na ngai te. Zala fier parce que ça na papa na yo azali kolo. On appelle le père des orphelins, le défenseur des veuves. Lui il est capable de défendre ton problème. C'est pourquoi na poko lelo alobi nzete nyonso oyo papa na biso ya lola oyo akundite ekosala ndenge nini ekopikolama. Soki bachaki yo nzete wana bachaki maloba wana po ke yo osouffrir yo osala kaka chaque moment osimbi mbongo nde baproblème ye na famille na yo osimbi mbongo nde moni malade na ndako na yo lelo na poko lelo système wana sera déraciné au nom de Jésus. Système va monter na vie na yo sera déraciné au nom de Jésus. Nzambe apesaki yo nzoto ya mwasi apesi yo mabe po ke obala po ke obota mais tala Hérode aye na système atie na nzoto na yo po ke yo obata te obala te. C'est pourquoi na poko lelo mission na bango
ekozala raté parce que lelo nzambe azopimisa yo azolongola yo na contrôle na bango akotia yo na système ya bonzambe. C'est pourquoi na système ya bonzambe bakobondisa yo bakologa yo te parce que oyo aza na kati na yo azeleki bango oyo aza na kati na yo aleki bango. C'est pourquoi na pokwa lelo natie maloba na nzambe liboso nalobi maladi oyo batiaki na nzoto na yo elongwa na kombo na Yesu. Miyomo batiaki na nzoto na yo elongwa na kombo na Yesu. Nazoyoka nzambe azoyebisa ngai ekoresiste te parce que euti epai ya kajampemba lokola euti na ngambo na bango lelo tokosala le retour à l'expéditeur. Yo oza candidat ya sida te on a candidat ya stérilité te stérilité euti epai ya nzambe te parce qu'il a dit dans sa parole le projet que je formais sur toi ce n'est pas un projet de malheur mais c'est un projet de bonheur. Mutu nyonso ya na projet malheur na vie na yo ayamba moto malheur ala ndeko solo baba kolia yo na kombo na Yesu kende na kono na métropole okuta ba pasteur basi bakufukulu okuta ba prophète okuta ba prophétesse babanda ko nosanda kola yo me ba cheki maseki bakufi mais yo oza na génération na bango na te parce que yo koluka nzambe oya changeaka malheur et comme un bonheur na pourquoi lelo comme nous sommes dans une action de transformation que le Dieu du ciel alongola biloko nyonso batia na nzoto na yo soki nzoto na yo oza jeune fille à 25 ans mais aussi déjà oboti na mota molili oza na bana misato oza na mobali ya musa mais yo oyebi te parce qu'il y a un système ya érode na vie na yo na pourquoi lelo lokola système wana euti epai ya nzambe te nzambe ya lola akoki kocreye moto asouffrir te souffrance euti epai tata ya nzoto oyo lelo na pourquoi lelo système wana ekufwa système wana na boyi yango loba na boyi yango loba na boyi yango loba na boyi yango loba na boyi yango. Est-ce que babumaki Yesu mwana Yesu akufaki or na place ya Yesu bana mususu bakufaki. Je sais ce que Dieu va faire. Muntu nyonso akanisaki ke bana nao bakufa ye akostuka bana nao bakufa te baye nde bazozonga na place wana oyo akoloba même nzambe oyo a changé makambo oyo à cause ya yo bato ebele bakokufa à cause ya étoile na yo bato ebele bakokufa na place parce que nzambe oyo nazoyebisa yo aza nzambe asalaka makambo na ngonga na ye. C'est pourquoi moto aza na étoile ya nzambe babundisaka ye te soko omeki kobundisa okoriske yo okufi me ye atikali pe abali abongami aboti pe amoni bakoko na bakoko ya bakokolo parce que eza mokano oyo ya nzambe alobaki nazoyoka nzambe alobi yo okovivre vie molai oyo komeka Hérode aza nani Hérode aza bandoki oyo bazona mokana bafamille na biso po ke ba étouffe étoile na biso kokolo ya Yesu bayebana te me bakoyoka sango ke Yesu oyo. J'aime ce que la Bible dit après liwa ya Hérode ange nzambe akei koyebisa Marina alobi Hérode asi akufa bosala nini bozonga sikoyo parce que saison ya Hérode esi eleki Jésus abimi Égypte azongi na Bethléem de Juda. Je déclare ce soir oyo nyonso atelemaki vi na yo mpo yo obala te na pokwa lelo saison na ye esili na pokwa lelo yo okokota na bisika nzambe alobaki mpo na yo parce que makanisi ya nzambe eza ke yo orenye. Je déclare na pokwa lelo bisika nyonso kozala konza na kombo na Yesu. Reçois l'onction de la raille au nom de Jésus. Oh, est-ce que moi na mokonzi moko aza awa mwana mokonzi moko aza awa nalobi nzambe asala bisika nyonso kozala okonza nalobi okonza makambo oyo ekonzaki papa na yo ekokonza yo te makambo oyo ekonzaki grand sœur na yo ekokonza yo te
C'est pourquoi ba Hérode nyonso oya ba famille na biso na pokwa lelo tozofungula saison ya shit na bango parce que ngai Yesu akoki jamais ko régner tant que Hérode azawa. Parce que Hérode a empêché à kosala nyonso. C'est pourquoi Hérode akoki kozala mwasi, akoki kozala mobali, akoki kozala mwana oyo boti. Azana makanisi ya koetufe yo, azana makanisi ke yo kende liboso te. Bato wana nde na bango naza na bango affaire sa mpoko alelo. Azala alataka nzoto ya ngongi, azala alataka nzoto ya bampuku. Bampuku ya ndenge nini osomona mpuku azotanga lokola moto. Mpuku azotanga wana mpuku ya ndenge nini. Yesu kalimia kota na bavalisi na yo asekende kopona bilamba ya shere wana za mpuku nini. Yo papa kulutu oyaki na nzela ya mpuku olati molimo wa Herode lelo lokola osimbi ngai nzambe apermete na mona 2021 lelo nzambe bombarde yo naluka terme nini koloba na popa lelo oye kolokalise oyo nyonso aza komo Herode ya libala na yo oyo nyonso aza komo Herode ya lefaso na yo oyo nyonso aza komo Herode ya honor na yo oyo asepelaka yo osimba $100 te soko osimbi mbongo nde maprobleme ye soko osimbi mbongo nde molimo kindumba ye yo soko osimbi mbongo nde makambo change lelo systeme ya Herode tolie yango tokangi yango tobwaki yango je sens l'esprit de Dieu me dit bako contrôler yo bako mona yo lisusu na barata na bango wana te biloko nyonso batie pembeni na yo ekomona kaka makila ya Yesu bakoya na nzela moko bakozonga na nzela. Est-ce que tu me crois que papa kulutu alukaka yo akoya po alukandako na yo akomona yango te parce que nzambe Hérode ayaki po abuma Yesu amonaki Yesu te. Je déclare ce soir oya ayaka po aluka yo akomona yo te akomona bana na yo te akomona bosui na yo te parce que nzambe asi alunguli yango il te feront la guerre il ne te vaincront pas bakobundisa yo bakolonga yo te tika nzambe alongola yo na zungu ya kindoki ya famille ya botata na yo. Bato mosusu bakangaki bango lokola bantaba me na pokwa lelo nsinga wana ekokata nalobi nsinga wana ekokatama lokola Herode akokaki te kobuma Yesu bandoki ya famille na yo bakobuma kobota na yo te bakobuma libala na yo te kobandama lelo ntango ozosilisa eglise lelo tambola mutu likolo soki il faut kolia lia il faut kolata lata il faut kosala na kasala nalobi sala yango na nko ntango bakoya bakomona nga papa na yo na telemi parce que yo oza na se alliance na ngai ntango bakoya butu bakomona nga na telemi oya koya po asala bisala mabe akomona nzambe akolonde fe abimela ye nalobi nzambe na ngai abimela ye azala papa na yo akomona nzambe akolonde akobimela ye akolobi boloki mwana mwasi oyo metulu oyo aza ya bino te aza ya ngai Yesu azoyebisa bayekoli ntango bokokende babakuta mwana ya mpunda asi akangami bakolo mpunda bakotuna bino bozokende nao okoyebisa bango le Seigneur en a besoin 2021 le Seigneur a besoin que tu te maries le Seigneur a besoin que tu voyages le Seigneur a besoin que tu sois stable. Je déclare l'onction de stabilité et la maboko na yo. Le chèque bancaire il y a des gens que Dieu va faire des miracles cette année. Si tu crois, tu verras la gloire du Seigneur. Je libère l'onction de la stabilité au nom de Jésus. Que Dieu bénisse ton mari. Parce que j'annule ma bala wana na église na ngao que le mariage ya katofanda to boy yango
tokangi yango tobwaki yango libanda onote soki mobali moko ayaki na mission mpo adetruire yo asakana na yo atika yo na pokwa lelo nzambe na ngai abeta ye bakeke onote oza mutu akosakana te oza mutu bakosakana te kozanga mbongo eza signification ke ozangi nzambe mbongo ekolanda ntango Dieu va déjà déclarer Dieu a déjà béni il me dit de vous bénir encore ce soir soyez bénis soyez bénis la bénédiction ce n'est pas l'argent mais la bénédiction sont les paroles que le pasteur parle sur toi je déclare à ton esprit partout où tu te retrouves soyez prospères soyez bénis mbongo elanda yo oya wakolakisa ngai mutu moko oyo namemeli yo mobali nini shaliome akokotawa te. Moi ton père je suis en train de viser l'excellence. Amen. Je prie que ce soir Zambé a changé de mentalité là yo. Zambé a transformé mentalité là yo. Okoki kokendo koti na boutique moko otalobi oyo ekoki niveau na ngai te. Moi je suis en train de voir, je suis en train de viser l'excellence. Na lingina za l'église abatu moko baza excellent. Oza na mbongo oza na ba pensée excellente. Parce que penser na yo ekopesa mbongo oza na kofosa. Kobanda na poko Nzambe a changé mentalité là yo. Banda komona minene. Ukishoka na bete oya za rana ngai te, oya za niveau na ngai te. Peut-être batu baza pembeni na bakomona ki azana lolendo. Eza lolendo te na yebi oyo Nzambe ayebisaki ngai. Na yebi makabo Nzambe ayebisaki ngai. Ata babebisaki libala liboso, babebisaki libala ya bibale. Mais oyo zoya na 2021, mutu ata moko te akokoka kobloke yango. Soki ameki azoprovoke kanda ya Nzambe. Je déclare ce soir, oya komeka koloka bana na yo, kanda ya Nzambe elanda yo. Oya komeka koloka musala na yo, kanda ya Nzambe elanda yo. Oya komeka kolanda mwasi na yo, kanda ya Nzambe elanda yo. Oya kolanda fiancé na yo, kanda ya Nzambe elanda yo. Honore. Qui avait tué Hérode? C'était le temps où Jésus devait exercer son ministère. Lorsque le temps est arrivé, tous ceux qui pouvaient empêcher Jésus, ils devaient disparaître. Parce que la Bible dit tout arbre que mon père n'a pas planté sera déraciné. Puis la canyon s'en m'appelle le lot et compima. Yo, on est très intelligente. On est mayenne. On est moi si qui tombe. Loke kobala mutu moko. Oke kobota mwana moko chimulu toto. On les a semence na yote. Eza iloko moko bale kokunda tango lala ke pongi. Lokolo si olamuki Jésus. Lokolo si olamuki. L'heure est arrivée. Soko zongi sima etali yo. Biso tosi tolamuki. Est-ce que mutu moko si alamuki asa awa? Est-ce que mutu moko si alamuki asa awa? Est-ce que vous comprenez que ça temps où il faut yo kota na libala? Est-ce que vous comprenez que ça temps où il faut kota na makababia? L'église. Je suis en train de dire à quelqu'un, l'Esprit de Dieu me dit qu'il doit revêtir de sa beauté tout homme qui va marcher dans la crainte de Dieu. Zamba yebisinga sikoyo que beauté na yo oyo opendraki yango tango zalaki dans l'ignorance na poko lelo Nzambe azozongisa kitoko na yo. Bana mokonzi mokonza ere koki mokonza nalobi bisika nyonso koza tombwama ngai papa na yo ya molimo na funguli motema nalobi kende liboso na kombo na Yesu nalobi simba mbongo oyo papa na yo nana simbi yango te makambo oyo kosala ekochange l'histoire ya famille na yo makambo oyo kosala na moto zobanda oyo ekochange makambo bato bayebaki oyo na sansu mosusu bakokanga monoko yo koloba te me makambo Nzambe akosala yango nde kokangisa bango monoko toyebaki mama oyo akolata te me tomona azolata tomoni akofutela ndako te me tomoni asubi lopango biso tomoni akozaka pieton me
wapi? Makambo euti wapi? Euti epai ya papa na ngai aza likolo. Parce que papa na ngai aza likolo aza na mabongisi ya malamu. C'est pourquoi na pokwa lelo oyo nyonso ayaki na vi na yo na mabongisi ya misala molili ezongela ye moko. Ezongela ye moko. Ezongela ye moko. Ezongela ye moko. Ezongela bango moko. Bango moko. Même si asi akufu atiki héritage epai ya mwana na ye, atiki héritage ape bandeko na ye, alobi bino kindoki na bino eza bokangama bana famille bakokanga ya bato mosusu me ya yo bakokanga te na 2021. Ya yo bakokanga te parce que ton créateur il descend ce soir pour que abrise. My God, my God, my God. Je sens une voix qui me dit baseleke nyonso oyo basalelaki yo, basaleli mwana na yo, basaleli mobali na yo, basaleli vi na yo pour que bakunda seleke wana epasuka nalobi epasuka kaka ndenge nzambe alobaki oyo akotimola libulu pour que ngai nakweya ye moko na bana na ye na mwasi na ye na banoko na ye bamizinda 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 onode onode onode. Ozomona Satan ange destructeur azokota na bampango mosusu me mpango na yo akoki te kokota parce que ange nzambe azobatela yo, ange nzambe azobatela yo. Je vois encore que baza mulongo babwaki miserikei ekoyi na se, babwaki serikei mosusu ezalaki ya baepidemie ya bafiave, ezalaki baepidemie ya kosila makila. Yaya nazodeklare ya bango nde kosila makila, ya yo ekosila makila te. Ya bango nde ekosila makila, bayo bakosila makila te. Soki bakundaka bato nyonso na libanda ya mbula na deklare etoile na yo elimwa na zungu na bango. Etoile na yo elimwa na kindoki na bango.